lokuta eleki mingi na kati na mboko ya biso. Ba prophète ya malheur baleki mingi. Lokola tokobanda élection okoyoka vote ngai bato nyonso bakufaki na maboko na yo bakobima. Vote ngai mboko ekokoma bwe. Vote ngai okozwa mbongo mingi. Citoyenne, citoyen, militante, militant, ezali eloko nini balobi yango na lopoto démagogie. Kobulungisa bino mutu na makambo ya lokuta. Ndenge na lobaka mikolo miso putango inso. Na lopoto na lobaka bwe. La jeunesse, c'est le Zaïre de demain. La jeunesse, c'est l'avenir. Et l'ingi koloba. Lokola na telemi, na bandaki mosala oyo, suki nyonso mwindo. Lelo suki pembe lobi na kri. Mboko na maboko na nani, na maboko ya jeunesse. Bino jeunesse botia na mutubwe. Na Zaïre, banda 1965. Tolingi nini? Ata olali nzala ozala kimia. Le Zaïre dans sa diversité. Et ningi koloba. Outi na Zaïre. Outi na Kiv. Outi na Chab. Na Kasai oriental. Kasai occidental. Bandundu. Bazaïre. Équateur. Obotama na Kinshasa. Ozali nani ozali Zaïrois. Olongui na Kinshasa. Okei na Équateur. Ozali na mboka na yo. Olongui na Zaïre. Okei na Bazaïre. Ozali na mboka na yo. Baoyo balingi lisusu kotia biso na makambo ya tribalisme bolobila bango bino jeunesse non pe naokaki mokonzi na bino a répété makambo ngai nalobaka non elingi koloba non nyenye tolingi nini nyenye tolingi Zaïre liboke moko lisanga moko tata bo mama bo Ekolo bo, parti bo, bokonzi bo.